Mbulamatari ya ekolo Mali esakoli ete basoda 49 ya ekolo Cote d'Ivoire baye bakangemaki o mokolo mwa lomingo moleki o mabele ma ekolo Mali bamonani bongo kozala ba mercenaires. Na Ouganda, bato bayike bakangemaki nsima bango kotambola na balabala o mokolo mwa lobi loleki mpo na kotelemela ntalo ya biloko komata na ekolo eye. Na Afrique du Sud, bato mibale baye bamonani kozala bato baye babomaki bato na masasi mposo moleki na engumba Johannesburg bakangemi, esakoli ministère ya Interieur ya mboka eye. President Joe Biden akani kokende o mokolo mwa mitano mozali koya na engumba Riyad na Arabie Saoudite mpo na koluka kosenga na ekolo eye na komatisa motango ya petrole eye babimisaka mpo na kokitisa ntalo ya petrole moye momati makasi o molongo mobimba. Misala mya commission mixte miye misengelaki kosalema lelo na ekolo Angola na nzela ya koluka kozongisa boyokani kati na ekolo Rwanda mpe rdc mipusami o mokolo mwa le 20 juillet mozali koya.